Au moins RDC, il y a un faute moko grave pour bambeli batu. Il y a un fi ba elo kwambwa. Asali yango. Amelo pe mabele. Bon, parmi ceux qui ont payé $20 à Fibi Andindi, mais au moins ayo pasi. Na lo bana yo, eza kanaka. Boso beno yanzo, tam su $80,000. Na zo beno wana eza nango normal pona difficulté ya vie. Kindu mana etengana. Pasteur John, ba soutenir baba pesa bango to ba pesa bango te. Baza batu. OK. Ba ida kabino pe. Ba ida kabiso nyonso. Ba ida kayo pe. Na lo bango bien mwasi nanga. Yoka, mwasi nanga ozala nga to na bala to. Tous les mwasi na lo bana na zana yo pe na ozongela. Mwasi onga na kobala to na zakana to azali te to kozala to aza. Faut elanga ba comportement ba ndumba na dibala ministre basianda ko pesa mibali. Tala. Ngana bano polele. Boke mabala bobiti na mobala elite. Bosenga no bambonga mabala te ba fille ebele. OK. Baba nana bandaka ba parents. Mama bate ya bango ba mama kala batanga te ba bomba mabala koleka ba fille alo ba sisa ba université. Et là français na anglais. Ba mama kala ba bomba mabala koleka ba bokilo ba yebazo sentir ki mama solo yeyo. O mona non na mona ba mama na tindi pona fufu. Oze batena ponani akati lokwa na machine. Et kokana. Ota na zo ozuna hotel. Pourquoi? Mais les loyaux, parti pris. Surtout, ba tanga te na ba famille, so ba kezo fufu, obunga te ke illettré. Na tchele la fufu ka illettré. Na yo pe. Na solo bana yo. Omona ngoza tika wana yo tanga ka yo. Nani eboso? Ba to ba zo finga gouvernement tala bango na butu. Ba saka ba cop, ba ngone ba ngendo chama sako na kiti ya bar po masange sila. Na ndimi te ba kazenyo so na mona ka bimaka libanda na ba balabala sele ba kalema masanga. Ba étranger ba ko mela. Kaka ba congolais. Mais ce que tali ba congolais modèle ba lela ka pays passe on dit matin masango ne sila na ba mesa bango na lo bano polele batela yo comme lobby rien ozana fait même longa te so ko beti calcul ko fifa na yo o fifa na ko mutu moko ya mame lo ko ba biso Congolo bazana Ukraine ndeko nanga o tu ba na poto Ukraine te poto mobimba côté bitumbe bimi tali bango na zalaki kuna na monaki bimi et bima na Ituria nana sa consola Ituria te me bango ba okemba fort bon Ituria ba okemba te tomoni wenge 4x4 et sangani loko tozela depuis mais lelo bazu après 20 ans bazu moi opportunité wana ya kosanga na mboka libanda. Est-ce que tu vois vraiment que ba osala mo loko moko boya bien pour la musique? En tout cas ndongo lobi na boyi nanga te mais loko ba congolais ba forcer kolo mokato soke lekitu ba kotia na mesa dame yango moni. C'est bon que nous bongo malamu ça la bien mais le kuta mabete problème nanga ezaki congolais faye batina na ye yo zo banga te ngamo kuso tete na ko miso mutaka nanga na like c'est yanga moko boko mona mitaka yo ka fona bisayo bana mike nyoso basikora na balabala filmer bango banga mitaka la po boti sango la tango siko o ezala ka pomona ki bakoma rappel mikolo et ça ngani tala mais qui te valeur nani frenga na leka na banzala o na telema na kanga likofe boko kangama nga ouais d'ailleurs combien de jours na biso na lala banzala o kuna na kitaka nzale leka na biku tute na ko vérifier na ba poche na nga kala na kuti suka le tonda na ba fourmi na bandiko kita suka na lungango ko ba loso na bi retard na ba ide nga na mutoka o moni ba fourmi yo ba saka pe ba kisa nyama libu ya libumu na mela suka na ba fourmi nga ko kende na santé obikisa libumu yo ko mboka pe na melima yo kana sa mutema suka le ki secret l'énergie nzala o comme ça ba nyonso na lo bano makamga na mona sala o mboka. Alors le tout ça na pasteur John Oro pesa biso pe conseil na façon na ye mais aye ba peke toza la moi de la femme. Bonjour pasteur John. Bonjour ma sœur. Comment vous allez? Très très bien. Vous êtes bien, au côté bien. Nazara toujours en forme depuis na ibaki na zamu. Oh. Ah, ozana mangala moko papa John ebite ba mangala no zwa ngwati. Avec ma bête, na une vérité. Oui. Tu lui as pété. Nazaka vraiment très à l'aise. Oui, conseil mon apiaka na nga mokona. Sur ba biso ba conseil lango za bien. Na senga ko yake. Na ya ndenge na ya. Kokola na nga mama papa ba kolisanga na kanisa bango nde ba kolunga. Na yo rendre compte que bango ba sala pari ya kobota mwana menzambe mutatina nga na ya na paro nazo sa. Na to ça comprendre. Yango moni na lobaka toujours que na zaka positif. Na koza na échec okoye bango te soko za pire ya katité.
Et puis bato nyonso soko bete bango masolo mosusu ya passe ndenge azali koconsidere ntango betele masolo ya passe mamoko alembisi. Merci namoni bango tala ebele nazwa bano clair eya na bato na confie ke bapiringa bango yeyo nzoka nde tozali na bango 50-50 ntango bamoni okomi na méthode bachange position bakomokoma aloko bamonela yo yango nazopesa mpe conseil vivre na bato balingi yo na vérité ke bato bazoluka intérêt nsima nzoto na yo. Ça je te dis kobo yango te. Ata na relation amoureuse. Na lobi na yo na kobanda na bolingo ti wapi wapi. Ba fait comme bolingo yaki bolingo. Bolingo ezaka ya mosi mobali te. Bolingo eza partout na famille wapi wapi. Keba ko sala mwana o te mama comme ko utiliser ka soko za na mbongo nda pesa confiance maka makasi. Keba na mama. Keba na mama wana. Ye mutaboti na yo okoboya ete. Mais keba na ye. Essaye de repasser matoi mingi akokota na serikali ya 20 akosi bandeko nde baliye yo. Nzoka pressé lokosa ko luka gagner na muto mwana atindi na banzela mabe. Et yana ba mama rare o ba komo ko pekisa bana ba kena nzela mabe ma to ko na mbongo mama mwana nazana posa na mona yo. Ngana bota yo nuna lokola nga. Tambola malembe dukata mobali moko za lesi mais azana pia kamena venir. Ke nazo ba no makambo clair to komi na 2022 changement de fréquence folie mama sumema et mati. Na ba no clair. Ba tu mingi ba so ba lokama mama pesinga conseil c'est mama zanzambe ya se. Keba ba maman nyos ba soka ba maman te me bango tu ba maman. Moi de là la femme. Mais moi de la femme yo kila ba maman bongo. Na olo ba na clair pour te prévenir ba danger. C'est vrai ou faux? Baza vrai mais ba parents mi juste ba kota ba na cimetière par rapport ba camarades. OK. Camarades nyos pe ba malamu te ma be pe baza ebele. Mais pas na bino moko ba kombo misayo ba kosel ba talibande ba lié yo. Kana na biso pour ba vivre l'intérêt na yo. Nano mwana mobali te na libalo so mwana kaka matonde bomengo apesi famille jipi babitingama kuna mozoke na libalo yo mtoki yango te aboniko. Pasteur John lokolo ke bongo yo bongo na ba jeunesse alors tout le balisolo o ezo régner ezo tambola ba réseaux sociaux on a vu nos sœurs nos jeunes sœurs moko azo sise lisolo ko sise na ebite so yo po yo kango azo sise lo kwa mbwa moko ba ko mele mabele on a vu la pe ba ebisinga ba fi wana tisiko baza en vie likolo ya $8,000. Zamboko. Ezebela. Ya ngwana ofiba eloko ambwa. Asali yango. Amelo pe mabele. Bon, ba misusu kuta soko pesa $20 afibi ya nzinzi, mais omoni ayo pasi bien. Na oloba na yo, eza kanaka. Boso beno ya nzok, tam su $80,000. Na zo beno wana eza nango normal pona difficulté ya vie. Mutuna mutala yokanga. Na kotika la jamais ko sala arbitre ko juger makambo na yebi parte. Condition makambo etindi ya sala na yebite na koteya nde mazumu totika mabeto kota malamu oya sali ayebitina ngaso na pekisie atikali ayokinga matikali piaka makambo ne simbite kolera na kombo nanga asala esengo na esimba bakumisa ye mena suka ba ko kende lifelo pas sali makambo terdi na nzela ya nzambe eza facile nazo bantala na lo bano frère soko za motei na yebite so na lo bani côté le matin ko la arbitre kolo mokila zo mona mabe a permettre tika bongo yo nani kolo mokila ya est-ce que big ça ba tutu ba belaka na série na ye atambola ndako ngande Jésus ko maladi ba bika pour mokila ça malade même pas azana na nzela ko le ko kuta na aleli abikisie musu pe so ko za tete tika le aleki musu kuta zaka koka bo tika ka tina niveau oyo ya kei apôtre nde banda le ko babitana le ko pesa ote tambola bika. Mais azara na tango Jésus. Pourquoi bika kite masaki handicapé? Tango Jésus akendaki na mai, komikisa bato oya alaki na toko soki 38 ans. Babeli bazali combien? Pourquoi bika ka moko tika iwan? Tu bazali na batamasum. Tango kendaki na cimetière ko sekwe la Lazare. Est-ce que bibe menyo se zakana batamasum? Batu malamba basambeli bazali te. Comment poni moko asundole ebele. Bongo ngana kanga mitif na bato so somona Yo kanga. OK, na te yo original. OK. Teya lokwa na classe bana baye bayoka cours oya ko chama na pratique à réussir oya boy tika yake akende ba fingo mettre mabe saki mwana moko azolo ba mettre malamu ye wana suka habite c'est quoi pasteur John est-ce que conséquence c'est cause apona ba fi wana conséquence na bango tali bango mususu kutu soka moni bongo na koti marché ba balembango oyebi kwa kutia na $8,000 moi ça budget ye so na linge bana ba ko bima ba mela tia mbangu na so tala. Moi ça budget. Oh, talaka moi ça outi na mbo ba pesa. Moi ça ba outi ko mela mabele les gens. Alobi na yo yo kanga to beta listala. Na lobaka original. Na ngali soto tikanga lokuta te bozo boya ngona munoko na miteme sepeli pe pesi raison. Ubeto to sepeli na ngona munoko na muteme be ebeti mabaku. To zaka clair. Yo kanga bien. Au monde to na lobano aw.
basi ya Congo na bungi ebele kutu bazola bakelakisanga place bakenda koluka ta mbongo na ndenga mabe na kota soki bato balobi bongo mpo na difficulté bongo ba bazwi kope ya mbwa bandimi na bango bazwa mbongo po vitala nakosa o te yokanga bato oto omoni babebi na Congo bayaki malamu conjoncture na niveau passe yokanga bien omoni sapato ayaka na magasin sika kochola ete ko tengami yete mutami tengami si molati yenda lingaka makolo mingi na nzela mabanga samele kufie mbango soko seki sapato seki nde lokola muto alata ki ye bato bazo nyoko masoko seki bango seki mutakela yi bango po faveur oza nango je poza bango yokanga ngana kotikela komona te mutaso kela nzala na wolo le ozuite nga soke simbi pa nzambe na maona ipo na malama koleka te pona zali papete koleka bo bazo kemba tote yaka bien soko za passer ko bakanga ngai te okota difo na sa kuma seki sata betaki to na lola excès de kokumisa mingi atelmeli nzamba komi rival abima fautif yokanga bien omoninga ata na sambeliti na sa na komaka lokwa mwana muke na nzela nzambe pona yebite yango na boya ko yeba bible soki na bible mobima na kangiti na sa na ko comme crédit malika mke tana verset 8 ata na baby sika tana verset 4 aso bano polele combien ba passer ba baby nzela nzambe ba yaka bien ba tengo mikolo muki amen l'église comme na pillage ko le ka pillage à liboso église misala ezate pesa to pesa nino kangi biso un mois congé to za l'église après to pesa to pesi bija ndaku ya bana to tana nzala molimo ndeko pesa to lia boniko te ya batu molimo ko batela ngana liwa me ko lia lipa molimo te kende fe na nzala ba sambela ti baloba ame otonda sa olia okomona ngo wa monde entier otelenga. Pasteur, vous venez de parler de la conjoncture. Dans le Outara Libanda, biso to banda biso bato to kena to banda ko lo baba diaspora ba vivra bien. Mais toi tu es venu, tu nous as dit il y a aussi des gens qui souffrent. Alors quand tu parles de la souffrance de notre pays, souffrance ezali. Partout souffrance ezako. Partout kutu souffrance ya poto na mikolo kutu ezakaka. En Afrique, d'amour ezate, je te dis. Poto er moko tambola be vite balabala chaque jour comme le quoi dimanche. Caillou te bakovie ye bapekisi kote bato batambolaka bakangi babisi baréduire bataki fo benga soko ozokende sika fo bakomotya babar poto awa okoma kingasani bar poto ki kosala nini ope moninga maladi omona pendeke no mututu na ndako misala ekomi ya kaka kotrie bato misusu basala te naoloba na yo epuis la plupart ebele batindaka bafoto moto apoto oso botamaneka tosa video na aprete oza prete ka yango mona bazaka soka nga tinda photo ke bonga mazi sengle moko ya gucha somba la tango ra akosi ko la tango petondira négligé pas kanga photo tindela bilo tango mona ya bonga na photo ye penza no tala bango mingi na ba photo ta hiver ba taka bila mamo ko ndasa mina magasin sika ya mumbamba jamais ko mona na air négligé ba flatter ko pesa bino miss bo bolula ba na danger bazar rare ko bazo vivre na fois normal na ko sauter na flatter oté na photo soko ko kuta penda ndeboye libala musuba ko bengo na mobala obimi mwasa liboso lokola bengisa bala akangi lo panga futi taba tango komi na poto nzoko za deuxième bureau premier bureau mundele mbongo abaleli ya utipa mundele sakana ana lobi bo foti na ngati c'est la vérité le badiaspora bapimelanga code bapimelanga ya code mama ngaso na bina ke mboka nyoso na lingi na monde na kokende na birisité ko ba zoka globe terrestre soa na lobi na yo zoka globe terrestre simbango pays ni nyonga na kozanga kokende na bonga te me na kokende parce que Dieu est bon na lobi na soki na lingi mboka nyosa mukili mobimba so na bina kenda ngo na kokende ngam na biso a majuscule na lobi pe na peut-être na bi a majuscule so na tomboki na kenda kokende mais na uti na pema yo yebi conseil ça boy obo kanisa yango te yokanga bien vie eza partout kuno okuta ba e konzo babonga okuta pe bavantiri aza na mukanda masala kata komisa masolo Kongo neti mutafana na maluku naza na poto akana kani ya sofi bakana poto kolia eza ka kolia poto eza mame poto eza kolia kotambola kolala bis wana lokuta te ya différent okosa 2 semaines oboko nyata mabele wana yo poto penda lokuta te batonga ngo différent soko mono komona kiza penda poto mais yango tene ko peso budget fo cha mutu na moyi misala musubo mwana ngo pete soko bina poto fois 6 poza mbongo bazoka wana misala poto za ko la balle ya poto chaque salaire 12 joueurs na terrain ceux qui disent pas bakanga photo match salaire différent oya achaka bien makasi $200,000 oya achaka ka 100,000 ne poto ça to ça compagnie moko salaire différent oponi côté a pété
10 euros par heure. Au premier côté à moi, 15 euros par heure. Au premier côté, 20 euros par heure. Makasi na yo. Ok. Alors, pasteur John, après tout ça, je suis dans le cas où ils ont la jeunesse. Bandumba ya mboka na ba sengi ke ba valoriser bango. Tant ba sengi ba valoriser bango parce que ba yebi na mboka libanda na ba Chine ata bisika yo uta. Kuna pe ba valoriser bandumba. To za pembe na paka juma. Ngana yebi awa depuis kala bandumba bazaka na valeur makasi. Te bazaba ba reconnaître ba na mikanda. Lobane bango balingi mikanda te. Bongo mbongo ni bazaka malongo pa kisa mikanda. Tala kindumba kindumba. Oh. Non, bah non, Kindumba c'est pas catégorie, quoi, pas camion. Et ça, Kindumba, il y a combi, Kindumba, il y a Kindumba, il y a ça, c'est Kindumba remote. Faut ça attention. Les années, Kindumba, il y a moto. Pas prix différent, Kindumba moto ça. Oh. Kindumba, on le dit bien. Kindumba a 500 francs. Et ça, transport. Na Kindumba a 1000 francs. Taka Kindumba remote, on a 10 mois, on a Kindumba kilo. Ça peut pas piste. Au moins, moi, si je suis Kindumba, son mandat, on a mutu, na mutuka. Moi, si je suis Kindumba, ça est moins cher, et puis c'est malade, Sambongo. Kindumba n'est pas Pasteur John, va soutenir, va pesa bango, tu vas pesa bango te. Baza batu. Ok. Baïda kabino pe. Baïda kabiso nyonso. Baïda kayope. Na lo barango bien moi si nanga. Yoka. Moi si nanga ozala nga to na bala to. Tous les mois si na lo barana na zana yope na ozongela. Moi si on na ko bala to na zakana to azali to kozala to aza. Faut elanga ba comportement ba ndumba na libala ministre basianda. Na linga basi logique te pananga. Libala kufa. OK wapi. Na lo bana au clair yokanga. Na lo bana au clair na lobi ngai moninga. Ato moninga onction na sali boya bibembela muki. Moi si nanga na ndako ko elanga na gentillesse bolinga ba mama te. Na ko boyo mbango. Mais même bolingo na comportement ba ndumba ministre basi libala. Un zala fidèle. De deux même na kitchen. Na yebo ekata vikuta lifuso dundi sanga ata na boy kanga munolo kwa nazo mela biso misa bebe kinini ma na lingisi na mutu na bita mwano nde yango na lingisi atoboti bana 6 soko zo tambola quartier babetela ko tolo lokuta moni tala mwacho alors bakabota bana 6 bana ek ba mi bale 4 eza bande ko na ye il faut ta quartier confusion ndengo la cho bibi bandimi to ko bota 6 moi s'il faut payer sa valeur okoza ne lamba moko nazo bana polele okolamba ndunda pa mandongo totela na mesa na basifle na munoko bazoka sans faut sobeta pa le roi bonne année faut bataso so bakanda kuzu zuwa nani biloko nani te papa soki na ye na lia na lia bo sana po mono sole kana ngona zolo na tu na onye fasi nya kukute lokana lingaka mwana suka fole kana sola nya po si sanga petit bolinga ba mama kala na boya libalo nzo papa tona botayo nuna na kibostala yo kanga bien na pese ba piste clé. OK. On comprend le bawana. Rappelle ça là. Salela tala soko salela ngo bala ko loto partout. Na lo bano polele. Basa ki sasa makoma be. Ba bi ko pesa mbali kimia te, on uta musala ba bi ko et puis misala Congo. Et bana ka te so ba futa ngato te. Ba ko kende le 30 ba futi te. Ba ko le 8 ba futi. Pato futa ka mutu selo calcula ndenga la mukina tongo. O boya ndenge ni misala ezate. Ozo comprendre. Congo o sikoyo mwasi ngana oti copie na ye. Oebinde na elite otuninga te oyambinga te kokotaka na koti na fandel mame lali ekasi ye basi ki sasa ye na school eza na lokole ki sonité obisaki mon voisin mobile na ngai ya kofuta nyongo parce que moi voisin ya kota kutanga na ndako na ngamoko na yo na zo futa ko nyongo te asolisa ngate mabi papa moi ça de fanga ma pa 800 abaki na sela yo ya parce que mobalo baki yo mama sela mukene ko peso si soni wana bo pesa mibali tala ngana bano polele boke mabala bobitina mobala elite bosenga no bamboka mabala te ba fille ebele OK baba nana bandaka ba parents mama bate ya bango ba mama kala batanga te ba bomba mabala koleka ba fille ale ba sisa ba université epela français na anglais ba mama kala ba bomba mabala koleka ba bokilo ba yeba zo sentir ki mama solo yeyo o mona na mona ba mama na tindi pona fufu oze batena pona nini akati lokwa na machine e kokana ota na zo ozuna hotel pourquoi mais les loyaux parti pris soko surtout ba tanga te na ba famille soko ke za fufu obunga te ke illettré na etele la fufu ka illettré na yo pe na solo bana yo omona ngoza tika wana yo tanga ka yo nani eboso oyo bana na ba poni misuni yo loko tanga ta groupe mikuwa ba fufu moko neti kota na zo bisa yo ozo apendo sentir que kana eza okoloba te ofana mnoko mais tant to sabino kana akende ke église ayembela kanza
kanga loko na kuna yo on comprend très bien. Est-ce que on comprend qu'on est biso wana yo kanga très bien pardon tala au moins RDC y en a ba faute moko grave oyo ba bambeli batu o ba zaba innocent. Est-ce que sokinga na koki koleka na classe té de mele nange suki wana yo kanga bien maman nanga est-ce que bana oyo bazanga tina ke ana venir té nde fine tikalika bon lokwala taka tricot le mbali pape katana nanga bien fi oya kolaka chel banda bo mwana kindumbele kebele nda zangi chance ko sasu libala te makambo créer na vie bo calcula mabe na ba pasteur est-ce que mando pesa batu nyonso tout respect ba bongwana pasteur a commencé ko za piaka professeur muke so ko za na mbonga to sambeli te akotini ko makambo lokumu yaka na église atare te piaka mabonza ko bandela mate ya pona yo te na oyo bisa yo kene be église be na yebi mo exemple muke moni sero yende mutasaka église telema etadam na boyebi kota zo kambongo boyebi lokola pesa ko bambelo lokumu nyonso yeba kaka français yeba anglais to priaka te posta lokumu wo français na anglais zo la église za bente ya bentelo prier na logique yeba ka lingala pamba le kana intercession obimation église si lokola mutabungi na bale esili koko yeba mboko tala na loba na yo ba vérité ezali awa nga na teka na lobi na lobaka polele na teka ati na z na yina mo pesa nzambe faute makambo etali bino moko bokoti nzambe na babuzobo na bino moko bosala siko pasteur je na ndenge penza ya logique loko nini congolais ko kosala biso congolais azana ko bebela kosala avec écoute mona attention ba congolais na pasi bon yo muto zotala lelo ko ba congolais ba lingi minene sa ko luka congolais lingi facilité congolais même na bara ko kumiso makasi ko tongo tina basa ndoto congolais kabela mbongo ole ko moka ko swa yo nde mutasolo yelele congolais seka no tana zoka mbongo na pasi le kabe bongo beta ko poza mbongo alinga lokwa nyoka manga pe na nyoka ma aza ya mabe congolais na oloba na yo na ibi tala bato bazo finga gouvernement tala bango na butu erba saka ba cop bango nde bagenda kochama sako na kiti ya bar po masange sila na ndimi te bakaze nyonso na mona bimaka libanda na balabala esele bakaze masanga ba étranger ba ko mela kaka ba congolais mais soko tali ba congolais modèle balela ka pays passe au ndima te masango ne sila na ba mesa bango congolais zanga nyonso mambia sindete il faut comprendre ba bien lokola bango ba stress ba ezali suma na vie obonga te mi pesa na lokumu bambia so betelo maboko sa fondation eloko wana kotikala kosala ngo te na ebite na za congolais menza masala nga différent eloko ezangisa nga kima lokwa koza piaka na ebaka te nga depuis kala soki naza pia komona kala lokwa na fievre ça na kundima kuti na longwa pa na biso na kendo tala bandeko musika makolo pona zo kolia na ticket bakopianga ta 3000 tono ke na Arabie na koso kono ya taxi nzoko na bungi na ke makolo na koyanda ko male mundima te no tingiri makolo potilo na zo fife c'est étrange ko prier na ngai mame na tamba na ba risque mais chaque jour na zonga ça sauf comment on repère ça kolom ki faute na place okuti ba misuba ko hôpital bazana ba docteur nga kuti sans docteur qui ça osenga normal eloko ba congolais ba habiter ka ko na ko lukele mo ko lipa nzamba ko mifo na lo ba no polele batela yo comme alobi rien ozana fait même longa te soko beti calcul ko vivre na yo o vivre na ko mutu moko ya mame loko ba biso mais comment on se rend compte ko ba te que tin pona bonga fona pesa nga moko raison vipo mata ça e konzoma wa trop ba nyamba ba somba ka te me bazaka ne konzo ko le kabata nyama loko la tabaso ko zelo pourquoi bomba na ba poche et puis que herbe ko kangela nga na fandi muta fongolinga singate na liao yanga moko ya kati pona batela nzoto mais mutu te 10 000 ke ba era ko mena ba pesa mabete soki ina tongo famille pauvre banyonga mwasi ya mapa jokasi kobele mabale kabwani dikola banyonga mike osambwisa mwasi dikola banyonga ba 1400 1600 po futo soni saka mwasi ondire ndeko mwasi nozo soni tena ndako nzoka mwasi obota naye mais pona ko kabali banda mbanga bière champion osaki bière moko ayo pesa ka bango olingi lo kungo le ka fondation ya vie e bela ba garso ki sasa okufa fate ndenge nini okomona makamno kaka nzamba ko fungulo ko pa $1000 te $100 omankaka mwasi bonga tiko na 1000 o mama sina matutu zaka na bambonga mame posto za mbonga bibamba kozana mwasi intellectuel na lo bano folele yana mbelo ko babiso so na za piaka na betre mwasi banzela na ko keno ndire na ko bunga so na teka $200 na poche ali na peska ya ko gangela mwasi ndire chauffeur na volant so bika ani na tikaki je na pesite na sani na beta su tourte na sana rendez-vous na miki ok ko bina zo kene ko nge baksa malobi ya mwana minerva ko futango donc on ne pas kende ba tala sur la masanga explication mbongo muke
après banyonyo sa quartier ko tshelo ko ndire mutabonga est-ce que wana banyongo bambongo ngana dépasser yango atangela mwasi makamba pa cha vino nde challenge papa kala ni bala kisasa après nzamba pambola na ba no vérité bo tourner na zéro bo mateli ba vélo sanga chaîne ata bo pédaler comme le roi ça la physique na ba no polele ya so yo kinga tola petango nzamba pesa o paiement courage créer yo ngana ko tela pays te ba tumba Congo ba ita ba bwaka yanga nini teti ko lo babongo na lo babongo te na nini yango nani Congo zo ngana o reconnaître Congo na nini so ba tumbi Congo ebe o tumba mati ba tumba nani koku fa ba te bloku te sakana pasi te ah ba nanga Congo mboka o Congo batukutu ba onyoka masa aide à pays so ba sali boutique ne ba ko senga su mbongo na ba soda ba kate bambongo Congo batu batie mesa na bango zo teka kabi ba pandi bango o ba zo tanje la salité so ba contribution ke ba mona ka pays propre bo fungola ba compagnie to ba vérité makamu ndenge zo keni après bo kosi so mutakufi pire famille na bango kindogeza na Afrique ba continuer ba na mutema mabe ko fungola je pour ba nga ba zote na ba no polele ko zanga ba te beleza gouvernement na ba no clair ba tutu ba benga ba takate ngala mani ba joueur combien ba beta ba tchaka bina match te championnat mobile mazaka titulaire mutu to benga ma passer à patron non John tolia pété un mot pour na ba diaspora ba ndeko ba Congolo ba na Ukraine ndeko nanga o tu ba na poto Ukraine te poto mobimba côté bitumbe bimi tali bango na saraki kuna na monaki bimi e bima na Ituria nana ke nana sa consola Ituria te me bango ba okemba fort bon Ituria ba okemba te ba okemba te o ba kufa 25 ba okemba te on a kutu ba sangana ba ifoire na banane o kutu ya biso na biso ba solution za te ko to musique zo beta fete ye mais kuna ba zo kemba nana sa kangi clôture ke to kanga Ituri gere kota te bo tika ba fantira mascarade na linga biloko ba sécurité na boyo me mangana baro tianga na piste sana langwa na ko za kuma ba bisi oh yes masi langu isanga bona leka na piste na mona danse kitu oh Congo so na biso ndimanga OK na hotel original OK bravo ko landa lukuta bato balika na TV na ba cravate te rolo baloba mascarade babi makaboboto kana sami sa TV tala bona sima TV batu mabe ba hypocrite amoni 4 bana santi bon lokwa lingi bango saki moko alosa so kabola bango so kosa ONG njoka ko mindele ba pese mbongo pa somba banda tangu TV sala ka te bana mteba ba te makana porte bando ki bolongwa ba nyama okende so amoni TV boya lo sangoyo bolole na yebi ba jenyonso ozoleka na Congo ndimelanga omani Congo so comprendre nga okena logique eko simba ozabi lela bilula lula bibanga banga otalela nani na pesa nzamba pesa omelo komi mutu kolia yo lia na santo sana ngise balani et alors bato banga ba motani ba kufa va yokutu manka lokolanga mutu lokolanga na ndimite même demande nzanza miliki kota na nzoto mais tala force on dirait mukamela ba mili na yebisa yo bar poto tembe yo na tala moninga fona umela nzamba za lokumu na mi yebi eloko liboso ka nzamba za lokumu o etika na pire ne ba tout respect mutu na banga kwa pesinga pema et lambe ko sa ote na leka na ba piaka na lala libanda ngabo na yebi na libanda na kata Congo na lala libanda ta ba 9 jours na boya ngate ponga kolonga na kosimbisa nani na tambola na ngate simba nanga nga za teke saki mama le kitende na kemba saki tata mwasi te fin atambola na lokolo na yo kosimbisa o nani pour réclamer nani nga kolonga na zaka nanga ebebe bonga nga pona peso yo ngana peso yo na yokela nga mawate na bimisa nga lokwa na tindi mwana lipa pona poko retour ezong soko mi peski bo bébé ba betelo mabo bébé kolela bimisa yo na tongo batu ba cholo na moi na poka tango boko za l'aise oko chama fufu na moto na mbongo mutoki na yo ba kolilo ba senga mais or moi nde pesa ki lipa ko kembaki kongola lingi na boko bima na moi afandi nye ale na poko komi bitarata soko lambi katelanga ndambwe oza lokosa bisenga senga tiwa wapi yo nanga nzamba pesi biso makolo maboko ngana tia ngana action na bimi yo fani na moi ondimi masola pays na ba joueur abali ko comparer ba salaire ba joueur on dirait patron musique au connecte ba beto na matoko ko sa local connect concert olingi ko te bana basi ba so betaka masola o be malette on dirait mutakene ba shawarma tango yindale na o mano polele biso to boya masnga na linga masola minene te o comme sanga minene na linga masola ya copé za wa déplacer ngana za copé ko za wa toke patron so zéro so pe ko tan lopa na lopa photo bende on a dit ko pa tia de béton combien $10 na che mutu na pokwa emonani mabibi te lunga kaso zo sokola tant bandika ba programme na ko sombelo ko premier mai kaka mabibi moko pa et que aux ongles en forme on doit tout
bakosa musu lobby tia kombo nanga bakula je biso yo. Pasteur John B, voilà, très chers internautes, nous sommes le week-end, donc c'est pour vous enlever un peu de stress, c'est pour vous égayer un peu dans vos maisons, dans vos bureaux, partout où vous allez suivre cette émission avec douceur dans votre chaîne Punga Soir. On est avec Pasteur John Lité à péter. Alors tout ça déjà vers à la fin de cette émission. Pasteur John a côté sur moi ndambu na musique, des fois peu au cara musique, des fois peu moi. Tomoni Wenge 4x4 et Sangani Lokotozela depuis. Mais après 20 ans, bazu moi opportunité on a resanga na mboka libanda. Est-ce que tu vois vraiment que ba sala mo loko moko boya bien pour la musique? En tout cas ndongo lobi na boyi nanga te mais loko ba congolais ba forcer. Ba forcer. Kolo mokato soke l'équipe ba kotia na mesa dame. Yango moni c'est ba kokena mo bongo malamu ezala bien. Mais lokuta mabete problème nanga ezala ke congolais faye batina na ye. Congolais bitina na été. Congolais bitina na été. OK. Tu vandi na RDC mais tu bi valeur à Congo te. Congolais s'attaque à Ngote. Motema mabe ya RDC nde biso na biso to mi bomana. OK. Congolais linga muninga na piaka. Soko za piaka na kolingo makasi na masolo. So na zikope simbi na kopeso te. Na koya na masolo kote ba zinga na betela ka yo poka makanga na kabelo ko bimaka na sepo za ka manager. So babi yaka na mutu. Orena jana yo. Na zomona so na ye na yo to ko mi balé lokumu na nge baby po na quartier to ko na ko mi balé rival. Fonatika la ngamo ko po simba. Même dans ma famille, à Kenda, poto, pas bien qui 5, non, car Gangabale la raponga na sunga. Comment tu me sois à Kenda, mon angola, coûte à matin la fin d'agilité. À quel cas, à Gabo, ouais, petit bas 6 après comment na poto, à Bensi Bandeko, tout bas na poto. Tala bango le babongate, mes familles na bango balé la pays. Otali maman na comme kola ninga kufa, mobala kufa kala, tika inda kuna se. Bana poto 6, ba tia Clotilde, ba matissa, ba pesa mère 307 mi balé. Maman, comment kolia nanda ko quoi député. Ba fête ya réunion les réunions ce moment sur le coup famille sanga griffe bana ba kenda moko ba bengi 5 6 famille telemi non bisa yo mais kenda ba fait mususu a kenda poto ça fait 25 à 30 ans et pana ba bota ba ver ndako linge kweya mama ko mota mana lipa na 10 au 4 mama wana bota ba kota na compte ba to ko kabela na wonje ke ba veuve ba rata guerre ba bika mais azana mwana poto wazo sa ba voyage mais mama na tika loka yenga mama na ba ko kota na compte to kabalo so mardi pona ba veuve Maman koko ma mais bana misa tu na poto ba wanga na famille ke ota batapa na poto mwana na kenda poto comme ça ba camarade ya poto ndre ba piriye makuta bango kuna bana mona place ba bota mate bana bakola pour rater anniversaire à ma copine et na rataki na sombele tadom et chebino koto le kan tusi na timbawa akoma na lo bana yo ba vérité ya vie tala so papa jo ezala ligne. So muta ke poto na aéroport à poto ba souvenir nyonso ya kin elongwa et c'est la ligne to kenda kuna ba kenda ka ba koma kana moni ko koma poto eza mabete OK et nango terrain mo eza fertile pona ko lukozwa mais ba misune ba koma tant ba komi o moni ebele nango leso ko zaka na complexe na vite na vie atokola na mboka soko ba longolo mboka to moni kisasa te ba meme na poto ko boya ki mboka na mutu te ke na muta mboka salela ki poto meba ke na muto na uta salaka na bato bakenda ko sa komi amoni poto nenga tamboli sima batonga bien allez awangani musuku ta wanga na mama bota ya zano na mfi lokola kola na commune moko rekile ta commune na poto kundi ba camarade ba gombe mbinza limité ba solo tini yo za na commune akomo tanga mama kuluto aboya ka bango na bo mwana ndofa na bo marché o mama kuluto ne mama abiso kwani ya za kapena poto afesa soka yawa akinote ba mama na bango na ko bata mondire moyiba zo kima na butu na moya ko mema camarade faut ba ko seka mama na mais yondo zo tela mama na yo tango saka na poto lukambo ko tindela mama luka ko futa na commune na bien lesaka mala ebele bazangi mapambo tala ko zuwa mbongo ne pas dit que pambolami bate ya bino bien akote bien ko msuli kambo. Alors journée de la femme on ba mama ni mama wana alangwe akoyi na se babika pona journée moko bozwa ka pa soka za mama soka za mama na maputa soka za mama alangwa akoyi kuti elangwe na ye elobi ebele elobi nini bino ko seka mutu na kwiti menga to na bokota na place makati na ye tanto akufela mobile et sengwazaka na ngote le kwa profiter le 8 mars ba Mélicie Amélie alangwa la ine sem bino mona na kwiti mais kola na kwiti on eza kwa mobile na kufa kala lele na tolo ndazo raisonner na sa kwiti papa maka nzolo ala ina se mais na sa kwiti on mona na sola masanga mais na kati mutema raisonner ndenge filo bazaka ne ava kufa perte ko liesili
osoloba makambo ya positif awa ata ezosimba te ozalaka positif. Yango nde base. Est-ce que année passée vraiment bilan ezalaki positif? nalobi na yo nga ezalaka toujours meilleur. Année passée lelo na ezokoya ezalaka toujours meilleur. Naloba no club bien matin parler. Na ba positif moko je matala. Okosa musala malonga o toucher belé mais orienté vie mabe. Okosa musala ezangati na muki ozozebi ko batela ba moni bien. Na mona chef ayokeli mungamba zuwa na ndako akende kotala ye. Koma na salaire mungamba ndako etonda kitoko ngaku na toucher belé mais na chanda ku boyete mayeli. Papa likele mbasangisi plasma. Alikipere papa kit akoki a salon te. Aki asombi mabaya, asombi mousse, abeti remenisé, abeti le papa ndako etondi. E konjole bakuna pa mousse. Tanga tali ndako koki a defi tapi. Tanga senti afandi chale. Clin d'œil. So kote oh yo, tela comportement na, tela valeur musala, mungamba. Atuchaka kombe. Tanga bomba ka mosi babuki babeti lake maboko ndira tanga trop. Mais atanga te. Baza pa ngopesa nga moko. Bazali atanga moko. Nazali. Dans mon challenge bal poto numéro 1. Comment ninga? Na kendelaka mwasi wenze. Ah, tolia pete. Ngana sina pesa 3000, na songa be ti. Ngabitin, na calculer ça en retard. Bon peut-être à petit. Et les guides je na pesa 3000. Si, ngabi yo. Atakana tingana bungi 3000. 3000 était beba na makamusus mais côté on est ça kilo na kilo. Yo. 3000. 17h45, elle va mettre en sifflet na gamme, ba kanga wente. Elle na zoko na okota. Ça c'est je on dirait market. Na zonga na market na 3000. Na yebisi yo. Osombani. Tala. 3000 na sekina. Na peso ba piste clé. Ngado na kosomba d'abord fufo ba tia na bikolo te. Na okelu ka ba camion yaki na voyage. O ba kombaki camion. Ba bikelo esanga na mbuma masango déjà avantage. Il y a 800 ans qu'on dit que c'est balana na masango libé là. Yo ka affection. Kotano che bar poto. Défense c'est ça roko. Au matin attaque. Bambolongo seleki mali na moy. We na simi tango tuliti mali les sile bando katana ngo bantinzi. Na tala kutu bantinzi te. Ba intimidateur. On a intimidateur ba kana fufulai. Soaka 6 pesa 800. 7 mbolongo. Kotala mikena ngote koma ka sardine na nzungu. Na lo bano polele. Boakele madame luka bandembe lemba to atomoni tomate zo bimsami yoyo kongola e boaka na kati esaka 8 minutes apamba rotation ko somba makala te sera baninga balamba kongola makala na bango pas avantage mbongo ngo sombela makala ofuta nyonga mapa na tongo yo quartier nanga okoye munene okopana kisasa kwa na Londres nanga tina prolongation 12h30 na bomi tour la tongo ngana mimi na après-midi to tikali terrain sans adversaire. Voilà, Zamba Pambola. Na se prend bino makasi. Pas à la matoi. Ayoka. Ya go challenge. On a mauvais conseil au personnel. Ya malamu. So ki ton conseil nango umela. Kongo poko kayokanga. O memi kongo likoli kole ko tika ko telenga no kwa kwa mwambe. Na wala bano polele. Comment pesa na kiso. Tamba bisinga bako bonga na 2022 ba gere bimi corona ye. Boni oso tia na footration. Uko imisa bonga na nzambe pamba. Ese bango corona ye komeke ekenge. Biliali atika bimbia muke pendant na mai pe kalenda nzala. Yoko kashema o. Yoso kutana mbimbi ato vidango kotonda teme. Olio ndambo bombi na kiata minata ngata kotala. Ngana kutana. Bacheni ngape na mbimbi boy. Olena vide me na freiner. Na le 5 makuti na bite na kosanga na pokwa na kena Amerika mai ko bomba moko na tondi te me na mona ngwa ta konsolenga nga na kutana ba critère oyo na kepe na kolinga masola match mingi na politique pe bo ma journée to na ba jele siso ba beta ya mbongo wana na badam na kena beta dam te ngakuna kozana mbongo dam na te mande si mama manager okay tunawa soka pola ko motani kwa bandoki yo obebisija nanga wana yo na sengi donc esima wana il faut pesa ba papa na ba conseil papa za na sene na couper te na kina misale za ba mama na sala ngo changer tina butu
malemba wana kota igota mobeti nango yeyo lumière aza te yo lobi obeta te ozalaka na nsima nalobi na nga na biso te affaire nalobi na yo yobi yango na bajeu de sisa minene na nga maître yeyo nini batie lumière mama nabeta na baja mundele yeyo balianga mbongo nayebisi yo naleka na nyonso na Congo faux attaquant faute na bango te pays Congo ketika pesa mukongo na musala okosila lo donc bakumisaka outi musala outi job bakomisanga na anglais pesa kitoko outi job yo kayo to kande mukongo nge kata no bimema mema tala salaire na poko otena soi na maboko otangi otango bwaki mbongo na si mundela kosinga to mbongo bimuke to nafuta miboye Congo okeli nzoto mao so na sombi pantalon ata 200 nyonge otikala te so na sombi na ke bar na tumbaka isila barman bwaka frenga na leka na banzala o na telema na kanga likofi boko kangama nga ouais ya combien de jours na biso na lala banzala o kuna na talaka nzale leka na biku tuté na ko vérifier na ba poche na nga kala na kuti suka le tonda na ba fourmi na bandi ko kita suka na lungango ko ba loso na bi retard na ba ide nga na mutoka omoni ba fourmi yo ba saka pe ba kisa nyama libu ya libumu na mela suka na ba fourmi nga o kende na santé o bikisa libumu yo o mboka pe na meli mayo kana sa mutema suka le ki sucré l'énergie nzala oyo comme ça nyonso non le bano makamga na mona sala o mboka franchement c'est pas sérieux non ya biso vérité quand tu ngana côté alléluia pour les langa banzala noir to prier wa awate okoki te kufa okoki toke awo to le pete yango nani akina nani nakosi chez tout cas que Dieu vous bénisse allez la bino makasi chaîne biso ya Punga network bon s'abonner massivement vraiment au 2022 OK to ça na moi de la femme moi de la femme allez la bino tout fort vraiment to le pete yango de base numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112. Okay. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Merci à toi. Rick Manzak, Oumela, Papa Manuel Miyuna. Papa Zate, tu es en abondance. Papa Zarasuté. Patumi Nando Bois Kaming Bavantiri. Bobé Banane. Tobé Banate. Na ko sauté. Oh, na lo bano na be banana. Na be banana mututé. Na bois kande Bavantiri belé. Na ba bando pe sombongo. O benga ba tumba ba yo ko pe. Na lobi Dimelanga. OK. Ko bois ko na bois ka ba na mbongo te. Na ko maye. So na tangi mutu a sérieux so na tangi Papa Manuel Miyuna oyo a sérieux ne pas diga kabelanga pona makambo kati musu bino bokoyeba te pona lokumu oyo komelanga ya danger na beteli a répondre nga rapide na te so comprendre na za mutu na saka bisenga senga telo ko ba musu ba komisa koyeba na ko succès e bela batu baleka na TV ba tei ba comédien ba musicien koyeba na bango comment si ko senga batu ba bonga otiki ngai na ko kufa da ngai moni bete na sima koyeba na soki lotalaka mutu ndoko nde pa cheke tanga bakopesa mutuka to ndako tanga leka na TV omani musana nga epangoli nga na ndako ndoko ndaki ele la patron moko be pa kabela ye na lingaka biloko wana te epa na nga sungana bandeko na pasio bazo kemba nga to le pete soko yoke touche ndo kabelinga 100 francs zamba pambola mengezo benga nga to manipulenga otu na nga dike so nanu après yo sala pa bato sala nga ozala nani pa nani wana se kolo mukinde kolo biso ina ote papa John nzamba lola moninga na ovive pona nzambe nazo teya na vérité depuis na banda ko teya na senga ni 100 francs wa yebi ti le sokeni ko vivre na commission ko yebo avant to sele mission so ka passe o comprendre yango lipa na biso ba benga ko na boya na ko bat surtout numéro privé na mbakate kwani pourquoi tu es privé ba numéro ba konze belo rata makambo ebele on le so mkonza za ko ba rataka nganga na rataka bango te bango ne ba ratanga mama na ba no pole yo ya ba numéro privé te na ya privé te ko ko benga na privé benga na numéro normal na ye bango te na okeno wapi ona kenda pana bango na songa defa o ba bengisa na ba yebi bango moko ngana kenda ka defa ta na yo sani pana ozana ni nanga tina koma go bakisela ngani ninyo ko pesa na simo ko pianga esango koleka ona zwa mbonga ngo combien mama foyeba yeba mutu Pasteur John yo zo banga te ngamo ko so chete mna ko miso mutaka na ngana like c'est une yanga moko boko mona mitaka yo ka pona bisa yo bana mike nyoso basikora na balabala filmer bango banga mitakala po boti sango la tango siko o ezalaka po mona ki bakoma rappel mikolo esala ngani
tala mais Christophe alerte nani mama oyebi nga bete bongo ntango nabelaka docteur abetanga tonga monaka eza dignité kendaka mosika na tuni yaka dignité na ngamokala bareseau sociaux yotala mama oyebi makambo boraisonne na se yotalaka koma na raisonnement na nga mpo comprendre vie bopesi miso na futilité boluka makambo eza nécessaire nalobi na yo yango na rien à voir na uti libanda namoni bato baosuka na baplage wapi mama na bana namoni mpasi libako ebetami te kokotaka makambo so na motu lokwa nyongo te